Ire oyoyo. Ire yango kol sarabiloko et pesa bloko vert ire. NPK oyo ezo pesa vitamine na ndunda. Ozo mwana na ni biloko mbuma ezo vimbisa ne mbuma. Po mbuma yango. O ndeza NPK 1515. NPK 1515 oyo. NPK 1515 oyo ezo sunga biso na ni biloko mbuma ezo vimbisa mbuma. NPK 1515 oyo. Oyo ezali dat. Oyo eza NPK 1224. Doki ba vitamine onde ezo sunga biso na nini na ndunda ezo pesa. Pesa nga différence ya NPK oyo lobi ya pembe na oyo yo. Ba différence nango esalaka nini vraiment pona ya ba mama Maréchal to bato basa. Ba différence eza nini? Ndeti oyo NPK dapi oyoyo eza kocha na bangaingai na matembele yange pesa ngo bien okopi otombe biloko mbuma me biloko mbuma vraiment produit nange eza NPK 1717 ezomona na te eza te ozomona bato basala biloko mbuma bazolela mpona NPK 1717 ezomona na te eza te ozomona. Bote maman. Bote. Comment on dit? Comment on maman belle? Mama benye auto za komi. Auto za kimbanseke. Komi na kimbanseke. Komi na kimbanseke katene. Katye salon. Katye salon. OK, mama mama benye, yepsa biso a na kimbanseke msanyo salak. Ngaye wa kimbanseke nazali na te ka bangre chimique na ba semence. Bangre chimique na ba semence. O sana msalo combien d'années pour banjango wapi? Tuka musalo yo na sali yango na umeli ndi nango sala nango 20 teka biloko yo reponse ngwa na sali nango 20 na teka biloko. Okay, mama sali 20 ans, sali 20 ans na koteka ba ngra chimie na ba semence ya bilanga. Okay, mama yebisa biso difficulté nini okuta na kana yango na par rapport ya 20 o teka ba semence na bangre chimique. Difficulté pour ces années. Ndeti bangre chimique. Tokomo somba ngo suko tal. Eh papa. Bangre chimique tokomo somba ngo cher. To sele ko somba 5 mon ya irin na $20. 25. To sele ko somba 5 ya irin na $20, $25. Le lo 5 mon ya irin e komi $100, $90. Suko yo somba irin wana yaka kotekela ba mamo yani ya bilanga wana ba komi na difficulté ba komi na passe po bango bango somba kisi akotana bilanga tanga koteka biloko do ipasi kaka donc souci na bise za lete na biso pe abeng sa pe biloko ya konti na ye ba tegri so na tala se wana pe sunga pe ba mama wana ba sala bilanga pe sunga bango ozomo ba grain. Tosoma ba grain to banon soma grain tala se me ba grain na biso esala mana mboka na biso awa ezoteka ma cher pona nini ba nzeleza mabe soki nzeleza ki malam mutake na ba konga sombi grain tanga ngo yana ngwa akoteka ona tala se me lelo oyoyo nzela nzeleza te nzeleza ko beba bato bazoke ne ba konga po ba bima boye na grain ekomi pass. Yangwana suko susi na mseza ba bungisa pe ba nzela suki nzela za bien mutake na ba konga ko soma grain tango yana ngwa ko teka batala se ozomo me atana se na oteka suko ba marache wana bazo soma biloko ba ngope ke sunga bango tamba ko sana bilanga pe ba te ka pe biloko pe na ta lo bien omo ba tu ba sala ba konkom ba komi na ba difficulté ne lo pa te bitumba ezana mboka na biso kuna ba ki seza te
Ok, difficulté ça y a banzela, soit tu l'as dit bien. Difficulté ça banzela et puis y a engrais chimique au yezo outa libanamboka. Ce qui biso mon groupe na Congo, bah quand on a biso peu bah fumule si place au sala bah engrais chimique peu sunga biso. Aujourd'hui. Mais ça biso bah détail sur y a engrais chimique au yezo teka. Après biso bah détail au yezo expliquer vraiment là comme moko au sala comme sala boy au sala kaboy au sala kaboy. NPK 15-15 oyo, NPK 15-15 oyo, ezo sunga, biso, na ni biloko mbuma, ezo vimbisa mbuma. NPK 15-15 oyo. Oyeza lidat. Oyeza NPK 12-24. Dwegi ba vitamino onde, ezo sunga biso na nini, na ndunda, ezo pesa. Pesa nga diferansi ya NPK oyo, lobi ya pembo na oyo yo. Ba différence na ngwe salaka nini vraiment pour na ya ba mama Maréchal to bato basa ba différence c'est ça nini ndeti oyo NPK dapi oyo eza kochana na bangaingai na matembele yange pesa ngo bien okwepo tombe bloko mbuma mais bloko mbuma vraiment produit na ngeza NPK 17 ezo mona na te eza te. Ozomona bato basa biloko ya mbuma bazolela pona NPK 17 ezomona na te eza te ozomona olobi pesa biso ba detail pa ya biloko ozoteka mama ba biloko na zoteka na za na pointe noire angoyo na za na aubergine Nazana bite kuteku ya chinois yangoyo nazana ngai yangoyo nazana épinard oyo za épinard na ndoge za belé ezali épinard nazana dongo ya mboka nazana bite kuteku muso yangoyo ya chocolat nazana bilolo oyo bilolo yangoyo Nazana nganga bayanz. Onganga bayanz, nana solo, nazana dongo chinois, nazana nini mbika oba bengaga bujibu, nazana ngope na mesa, nazana ba kisi wana, ba kisi oyo ba pompaga solo ni biloko. Noko, obi msanga pema. Nazana bakisio zalang na pacha na imida na fonjiki donc nous sauter ça ba produit ba sel la bilang la pacha pacha o ezapo na benseg
bako tate na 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 biloko ozomona oyo eza calomine oyo na montage na ba myovite na cabenazine na chocos na manga plus wana eza biloko oyo ezo bongisa neti feyi ezo bongisa neti mbuma mbuma sikoza na moi tenti mo ya bien biloko nde na oteka yango wana montage oyo ezali soki olingo bomba grain okopakola yango po grain ebeba te donc ba benset bakota te na grain montage oyo bato balonaka mpe biloko tantôt biloko ekoti maladi ekangami ekoti banyama yango sikoyo eke traite yango ozomona bato babomba ba grain ba masango banini okobomba mpe opakoli yango bien olingo bwaka grain na seleri na mukala ala opakoli yango mpona nini bafrumi bamema ango te message ya suka ngai na kopesa epai bakonzi basunga biso kaka mpo na nzela na bango biso mpe tokoki kobika mpo soki babengi babongisi banzela babengisi biloko na konta leta na biso ou bien babandi kosala biloko yango awa na mboka na biso moko en tout cas esunga biso mpe makasi